I'm so glad, I'm glad to have many friends, black and white, Indians and colors, national, international. I'm so glad, I'm glad to have many friends, black and white, Indians and colors, national, international. I'm proud, proud to be an African, African like you. Aye awa elongi soki ndenge nini wana makolo ekonda o mwasi ya mwana na ngai na uti kobenga na ye a siko yope na banzame na yo zoloba mwasi mwana na ngai akobala basi boni na mboka oyo mwana na ngai zaka ka mwana moko o na boti na mboka oyo Bazambe, bapole la kimo moi na yo. Talo yo kanga. Oyo banzambe balobi, yango ekotika. Po na ngai, roi katala. Prince na ngai. Akobala.
qui Zela, Zela na sunga yo. Zela, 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 Zela. Zela. Wes. Zela. Wes nanga. Wes. Wes pisanga na mimango. Ha? Pisanga na mimango. Non, yo ko memate. Pisanga na mimango. Te par rapport ya bolingo na ngai esengeli nga moko na mimango. Na yebi ke yo zali oza garde na nga ozala ka pembeni na ngai mena bolingo oyo nga na sala kana mwasi esengi nga moko na memango kobanga te prince kobanga te prince kobanga te prince oyo wa moni boye akoki oboma ngai prince prince pesa nga mona memela yo prince tokei prince na nga kusukele kuqaleni kusukele kuqaleni mina bengizoyiphila le mpilo Kusukele busheni bam, kusukele busheni bam, mina bengizoyiphila le mpilo. Baba, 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 ngixolele. Baba, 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 ngixolele. Kusukele busheni bam, mina bengizoyiphila le mpilo. Baba, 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 ngixolele. Baba, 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 ngixolele. Sacishe safa, sacishe safa, safa, sahlala mambuka, sahlala sathanda ngemihle, yaxabanisa abantu besalana. Sacishe safa, sacishe safa, safa, sahlala mambuka, sahlala sathanda ngemihle, yaxabanisa abantu besalana. Baba, ngixolele, hey mina. Uyofani pembeni ya moto boy. Lokumu na yo esengelaka te yo vanda pembeni ya moto pe osala musala yo moko. Tika ete ngai nasunga yo. Pamba te obungi na lokumu. Ah. Yangunga na mitunaka kibonzenga na yo ndenge mzambe asala moyi. Pendenga sala kiyo tena kamwaka. Ah! Mais n'appelle ça Nzambe merci. Té! Essayez la hauteur pour ma téléma. Au bon yin à l'okoum ou ma kasi, ce qui au mieux bakate. On a ni au ponika ngai, pense ngai. Ngai mon amour si au yomboka. Nazo banga, baboti na yobaya ou salanga ma bé. Au banga té! Kobanga te reine na ngai. Soki na benga ka yo reine. Pamba te. Ozali ya liboso libonza oyo Nzambe apesa po na ngai. Tika na ngai na sala nini na yo. Te. Esengil na ote fuka ma. Esengil na yo telema. Pamba te tika ete mo motema na yo evanda na kimia ozali bolingo langa na pesa yo sika kuvanda komi tungisa mate na kuvanda metango nyoso na kozala kapene na yo kotala oyo ozali te kotala teke ozali mwasi ya suka ya mboka tope elenge moko oyo Oyo na koki koloba lokola obwaki sama na kati na mboka oyo me kasi tika na ebisa yo ozali moto oyo bongi na lokumu pe obongi na tango nyoso na kosepelisa motema na ngai tika motema na yeto ndi sama na esengo
tika kotanda te tika etinga na tandela yo na fule la yombo tika komi tu misamake bombo tika ngana ebisa yo Nazali prince, mwana moko ya mokonzi, ya mboka kipika, mwana ya roi, prince ndala. Kasi, nakoebisa yo. Prince nangaye, omoni yongo teke zama bena, ngonga oyo ba mwana yo mwana mokonzi, pana biso. Fami oye bwakama, fami oye batuba kipaka tena suka mboka. Na esika ya boyo kolukani, prince nangaye. Mbombo, ngana koebisa yo. Tika na pangusa yo maemiso. Na kuebisa yo, baloba na biso na muno kwa mboka. Baloba ka place oyo bolingo evandi. Etela kate soki salite, ezali bisika wana. Ngana za famili ba mboka. Na boyi papa na ngazo problem na mboka o babi ngana biso na mboka. Mbombo. Tika motema na evanda na kimia. Yoka ngai. Prince moko ya mboka oyo kipika. Ndala. Nalingina pesa kimia. Na kumbwa banzambe ya mboka. Na bonde liyo kende. Te, mbombo. Yoka ngai. Prince nangai kende. Yoka ngai mbombo. Limbisa ngai mbombo. Tango nyoso na koloba. Maya miso na yo. Tango nyoso na kopangu saka yango. Pena kozalaka esengo ya motema na yo. Pasi na yo, pe ekoza la pasi na ngayi. Na lingi yo, pe na kolingaka yo kakambongo. Kotala ki prince na ngayi te, tala bolingo nini yo na lingi na pesa yo. Solo, na kati na mboka oyo, na kolinga ete, tango nyoso, oza la kana lokumu. Mo lingi ngayi, telema. Mbombo, tika ngana ebisa yo. Na kozala ka esengo ya motema na yo. Kotala ki prince na ngai te, kotala mwana ki bokonzi na ngai te, kasi pesa nga motema na yo. Pasi na yo, e kozala pasi na nga pe esengo na ngai kozala esengo na yo. Prince na ngai naza serviteur na yo. Te, nalobi na yo, yo ka kolela na ngai. Na bonde yo kende. Pesa ngai motema na yo, pe pesa nga bolingo na sengi yo. Mbombo, ozali moto ya motuya liboso na ngai. Kende. Kasi tika ete motema na yo evanda na kimia, na kozongela yo, atambala ya sima. Tika na ebisa yo. Tika la na kimia. Baba, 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 Satriche Safa, Safa, Satala Mambua, Satala Satan, Gemetli, Yetroban Savan to Besalana. Satriche Safa, Satriche Safa, Safa,
Sahlala mambo sahlala satana ngene nje ixolani sabantu besalana Baba ngixolele hey mina baba ngixolele Baba ngixolele Baba ngixolele ngixolele Ozali reine ya mboka oyo ngape mukolo moko na kozala roi ya mboka oyo e bongo reine nga kozala nani mais non e ko simba te soki na sana reine oyo motema langezo sepela na ete e kozala nini tika nga na sala posa ya motema na ngai mwana na ngai ya mobali pona nini banzambe bakende koponela yo kaka mwasi wana Mwasi na yo wana ngana zo sepela na yete. Na lingi mwasi wana te atande nge nini na lingi yete papa. Na lingi yete. Mwasi yo ze longi mabe. Mako le konda. Sokipende nge nini wana. Nga kutu mama na yo. Nga mutu na boti yo na kolisi yo na okomi na aja boy. Na ze longi misisa neti mwasi na yo wana te. Papa na boy na nga mwasi wana. Na sepela kana yete. Mwasi wana. Pona nini banzame bake ndo koponele yoka. Mwasi mabe mabe bobo. Onga na zo linga te. Mama. Ngai na lingi kaka mwana mwasi wana. Ngai na ponika kambumbu wana. Lolenge yo banzambe ba ponaka po lelo benga marene. Lolenge pe bango ba poniye po ilobi pe ya benga marene. Yebisa ngai. Kokisa po sa motema na ngai. Po ya solo na za mwana na yo. Na yebisi yo na kobala mwana ya liswa banzambe wana ya mboka te. Boka koka kera, wonga kakeru shila banyibu. Boka koka kera, wonga kakeru shila banyibu. Boka koka kera, wonga kakeru shila banyibu. Boka koka kera, kakeru wena, wonga kakeru shila banyibu. Wikuza nfizyo yako ma, funo wongweza, intenga. Ndima kite, famille pauvre. Eke yuko yambape mokonzi, kati nandako na ngayi. Ngayi na yei, boze la mwata ngomuke,
moi c'est Nabina Zalikoya. Belé à basi bazana en kati na mboka oyo babali bangote bana kitoko oyo neti nga talon azana bango bazi occasion wana te ki babala bango epa ya mwana mokonzi e mwana mokonzi aya kobala na bisika pauvre malgré ça to sepe kaka na libala yango. Parce que les ali kambou ici quoi il m'a essayé sous pani na sepeli makazi komona mwana mokonzi komona mfumu komona mwasi ya mokonzi esali biso pe sengo makasi membala sima toyeba ndenge nini tokosala pona bea ingambe ya basi tope bana na ngai o bazana kati na mboka to na kati ya ndaku na ngai tokoyeba ndenge nini tokosala mpona bango kasi mpona ngai na sepeli makasi kasi mwasi yango abima pe tomona ye Baba, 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 Nicolele. Baba, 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 Nicolele. Satriche Safa, Satriche Safa, Safa, Satala Mambo, Satala Satan, and Gimitri, the Tavan is Savan to the Salam. Elembo, on the solitude, say you. The mystery of a sage. Yamboka, pena misa tetela bino. Okumi fiti reni yamboka oyo. Boko yambana.
La personne a beaucoup de monde, on a fait ça. C'est une bonne chose, on boca. Je suis au CP là. Cassibo et Bango. Le loup est allé à caca. Poto la kisa elembo alibala fecha mnene ikisene pana ngamo ko roa katala ina ndaku nangai maboko pana bino moko we sangisi biso awao elongo na roa na mwana roa na mwana na biso awuti ko bala Yamboto sepela lisusu koleka. Nako sepela. Bandeko na biso ya basi mibale. Babine la. Princesse na presse. Na elongo. Na baye yamboka baza. Na biso elongo. Merci.